Voilà, mbote na bino nyonso balandi na biso ya Vision News TV bipai ezwami bino mbote bonsoir na bino nyonso na émission na biso to sola mboka émission oyo totiaka ndembo na se tobetaka dada to sola biso moko te to sola na bino balandi na biso ya etando ya ike bipai ezwami bino na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia mbote na mama Kongo na Paris balobi la présidente à la nouvelle lan mama Kongo ba mbote na yo bipai ezwami yo mbote na James Aigle de Kawele babi disi ya mboka ba mbote na yo mbote na mama Elo ba mbote na yo mingi na lingi yo mingi bac de France là c'est mon amour de mère donc bolingo ya mama na ngai donc bolingo na nga mama na nga na lingi yo mingi mama Elo ba mbote bele bipai ezwami yo merci na ba conseil merci na ba toli na yo ki yango en tout cas esalinga ba grand bien nazalaki bongo malade mais mama Elo fortifié ki nga na ba prière tout pe na ba conseil esalinga ba bien makasi lelo nazanga mokote lelo na ekolukela bino ndeko Trésor King o toko solo la moi mingi toko beta moi li solo ya bakatakata oyo bazana katanga oyo bazo kataka batu bazo bomaka batu to solo la moi muke na ndeko Trésor King po ete lelo ndeko Trésor King aza bongo na maloba ebele oyo akoloba tokobeta pe moi lisolo muke po ete na biloko oyo esili komata pona makambo ya ba confinement oyo en tout cas congolais mayo to bandaki kosomba na 1000 francs congolais 1000 francs ils ba 0.8 et quelques de dollars donc pas même 1 euro pas même 1 dollar mais les lots maïwana et comme côté kama na ba 2.5 dollars neti ba 3000 ba 4000 francs congolais na biso en tout cas eza bongo mabe makasi to kosola na Trésor King to kobeta pe moi lisolo moi mingi nazo mema bongo caméra na ngapuna to pesa mbote na ndeko Trésor King to banda bongo émission na biso moi na mboka Trésor King bambote na yo yenye matondo ingeta losako na bana mama Kongo nyonso bana akongo mongalinza komba bana berité ya mboka Kongo esango toninga lisumu mekia koleka na Vision Plus Vision News TV on a pesi matondo na Edgar Mokonzi pourquoi pas na yope Karine na bande konyoso o bazuli baku ya kolanda biso mikolo na senga ki ba condoléances pour na mona ba condoléances na ngamoko comme ko sila na senga ba condoléances ya partout na mokili bande ko tout o pe bolanda nga o boza ba condoléances boye besika opesa te bo pesa ngai po to yeba ki esika ba condoléances ngo ko kende tas ko na minute na pesi condoléances munene na ndeko na libota ya ndeko Jacques Ilunga oyo akufi wazaki chargé ya mission ya chef de l'État. Merci Lisuna Rosimu Kendichimanga, merci na Thérèse Kapangala, merci na Chebea, merci na Likulula, merci na Fortina Ngimbi, merci na Hussein, merci na Mamadou, merci na Defa Opaluku, merci na Obadi Moyindo, bokota na kata coronavirus, bo venger. Bokota na kata corona bakonzi. Nyoso basili yote papa poete bakolobaka na kokata kaongo nganya so ba merci osopesa mais bon déjà basi bawa wale za bae basi bakenda mais okopesa ba matondo mingi boye les morts ne sont pas morts surtout bato ba boma ba précipita bango ba kufa ba o ba kata bango bomoyi ba o ba kufa pour l'intérêt ya Congo bango ba kufite bazali tout autour na biso o bazo senga vengeance o bazo senga justice quoi justice va peut citer tolobaki corona est-ce que na corona bato ba bomi mona kisenso azali mona makala azali mona selemba azali mona mateta azali mona kimbanseke azali mona mikondo azali bazate bato ba kufi o bazo tanga na RDC en Afrique ba 19 morts na 19 morts en c'est la RDC toza de na 6 morts c'est que biso to komi le kato ya Afrique si on a ba mort wana ezaka ka batu na bango mais yeba zanango bolanda munene te azanango bolanda munene te o azanango bolanda matama te o azanango bolanda ba safari te o azanango bolanda ba montre te o wana so vanité to batela nde ko mona biso mais lokola azanango nani yango azanango c'est ça mon problème nani azanango
babi otamboli na moyibi oza moyibi otamboli na moto maladi yo oza moto maladi ngako ba proche na nga bakufi te ba Shadari Bisa bango wana Jinola Bisa bazali ya bonne santé tango ba proche ya mutu moko bakokufa na maladi obino bobengi épidémie maladi oyo eza contagieuse teke moto wana baza contaminé soki aza contaminé te c'est 100% ya chance yazaka na 40% ya chance ya koza contaminé te sebele ya 60% ya malchance ya koza contaminé ekota na bisika nyonso oyo esengeli ekota esika bana Kongo nyonso bazali tobeta lisolo ya bakatakatanga. Voilà, bakatakatanga, je vis, on a vu de l'eau, banungu tambolaka, bipa et biso, bakatakatanga, bako kataka batu, ba vidéo esi tamboli na banet, na ba photo lolenge batu bako kufa na katanga ndeko king, yo antake molobeli pe na kati ya mbuka na biso, oyo zali journaliste, ya il y a résistant, les journalistes résistants. Est-ce qu'on peut dire qu'on na moi liloba pour na bakatakatanga wana to sala kuboni to tata mokozi ya ekola kende ko kanga bango to pe bakatakatanga ana bakotisa bango na bulu to na ngenga maye matali ba autochtone omoni moto déjà bomela yo mama na ona papa na yo ata sali eloko te babeti yo osani ukosepela po déjà bomela yo nani tata na ona mama no peut-être ba mona nde biso ba kinwa bazoba yango to ebite to benga ba kinwa parce que ba katakatanga baza ba kolo katanga ba autochtone ya katanga ba yeba la paseleka na bango pona katanga ba yeba lingaka indépendance ya katanga ba lingaka balkanisation ya katanga katakatanga mouvement katakatanga ebandi lelo te mouvement katakatanga ebandi utakala to yebite to créer pe ba kataka Kinshasa to créer pe bakataka Mbujimai to créer pe bakataka nini po babanga biso po ta bakatakatanga bayeba bandi ko banga biso kaka constitution eboyi rébellion kaka constitution epesi biso ba droit mais ba droit na biso eza respecté te ba devoir na biso nde chaque fois balandela na simo sali eloko boete bino bosimbi mandoki constitution boyi mandoki bino bosali boye constitution boyi boye tala makambu ya mai bobi lavons-nous les mains chaque 20 minutes maman na Kinshasa zokata na yoza na Kinshasa webi niveau mai ezokata na Kinshasa mais nungu etamboli que le président Fati a lobi était 2 mois to kofuta lotiliki te to kofuta ezalaka wapi bafuta ke loko te o ezalaka awo ya lotiliki eza tonga kotosa no émission na kati na ku to tie vraiment moi ventilateur to matisi moi ndenge ba basenga pe moi clim d'Europe toyoka pe moi konorango moi malili Europe mais kureza te bafuta ke loko ezalaka baloba te ke non parce que ezalaka nango nanu te bafutisa ekendaka pamba bafutisa biso donc escroquaka biso je peux dire ça ba escroquaka biso parce que courant qui est dans la volonté à congolais te ba s'excusaka même pas bah c'est quand même pas d'excuse na bango avant courir kende est-ce que ça demande aux autorités d'aller vers les SNEL parce que même bato SNEL là baza autorité to za ministre mobimbo atala makambo lotiliki na mai az autorité oui az autorité te commissaire au comité te na lobby moi je dis comment on a lobby boy est-ce que ça ko senga na bo bazali kolo ba kitela ba ministre azana se aya neti awa ne to za awa na lemba awa akeli sikoyo ake ko yebisa na sous région place yo SNEL ya moi muke ya lembezali abisi ba onke bokata couranté non lui peut pas quitter son bureau mais tant déjà ba PC annonce que 2 mois batiki la batu courant na mai batiki kasi courant ngo wapi maman omoni le gouvernement gouverner c'est promouvoir tant on soit ba décision faut prévoir plutôt gouverner c'est prévoir ba prévoir nini tant ba une décision que mai ba to ba futate courant ba futate nini bango ba prévoir pour na courir kenda te mai kenda ka te maintenant on va prévoir le côté ce qui n'est mon compte peut-être ya Selembao akati Selembao courant et là qui c'est que ba to ba ko gouverner mabe pour ba décision ba zo prévoir nini to ye ndeko na biso a criminel oya bomina yumbi
oya bomi ba congolais na yumbi ti lelo dossier na bofandela o bobenge na kombo ya nani oyo ya kombo na nani bobenga criminel assassin auto senga mikolo nyonso akoki jamais ko gouverner Kinshasa ba décision moko criminel soki ya solo maladi coronavirus ezaki na Kinshasa yo mona nde bato batondaki na wenze jour wana pondu elongo de 200 à 500 tina 5000. Non, on a zaina wenze je vis en est-ce que place à collègue zaki o ya mbonge zaki 750 francs mais bateki on a 2500. Ça qui a l'on se route na 34 000 tina 60 000 journée moko. Tango azozo ba décision ye a prévoya ki nini pour biloko e matate. Donc bato moko o ba salamate pour na ko diriger ba ozo ka ba décision azui na ye décision peuple nyo kwama. Ende ko kinge za congolais asa moini ya congolais na ye moko. Parce que mona même ba mamo ba teka ba charbon na banda kwawa. O mona mo makale zalaki moi mukie boye. Moi makale zalaki 500 mais tant ba yoki kaka ke non pendant 4 jours bato bozalanda ko kaka ye moko mama wana azui makala 500 francs a commission au mec. Là la question pourquoi congolais azali suna mawa congolais parce que toko mona ba konzi bazana mawa biso ba congolais. Mo konza ki te sensité malobi mo tuka boko ta 1100 ale demi terrain continue Kinshasa. Mo konza kitisi et carburante malobi moto moko moto e mati. Oko mona mawa ndenge zangi. Soki tolobi ka ba congolais to mona ba congolais te babiloko oyo ba produire sala na masafuko congolais moto sala rango masafuko eza compagnie ya congolais nini nova produit chose mettre biloko eza compagnie ya congolais asa congolais te ce sont des indiens des libanais o ba ko tekela ba congolais biloko cher et bo congolais sa ni moto ko teka seka loso eza congolais en gros to congolais qui sombi cher sa ni akiti ça congolais a matisi tango moto makala pa ko mona pe loso e matalo binga pela sa nini na matisa ko yeba te ke no étranger de moto maiti nini oyo me beko mokonzi ya likonzi ya mboka elobi étranger akoki koteka biloko en détail te ti le to mona ba étranger bateka biloko en détail ngobila eloko ni asala les gouverneurs la biso papa Gentini Ngobila yo te gouverneur papa Gentini Ngobila mo mbeli rango ngobila na boti mwana lokwa soka bota bana bota trésor king tenga kombola nga papa chéri munyanga bukeli donc il y a azali gouverneur ya bato o bazaki na assemblée provinciale ba géri o bazaki corrompu o ba vota ki bango na banani ngati na vota Gentini Ngobila teta maboko nga pembe na vota Gentini te bato ba vota ba député provinciaux ba ke kotuna ba député provinciaux bakatakatanga lelo naloba na mboka oyo respect à droit ezate le Congolais il faut tellement à défendre le territoire. Nous sommes fiers d'être des Kinois bisona mais tolingi Congo et Kabwana. Quelle est ton opinion par rapport à bakatakatanga wana si c'est les bakatakatanga na kopesa deux nini premier avis na ngai ezali to sakana na peuple te peuple azazobati bakatakatanga soki bakobunda pona kosenga droit ya katangel eza respecter moi j'applaudis. Donc toi tu es d'accord de ce que soki bakobunda pona droit ya bandeko na biso baza bakatangel eza ya ko applaudir pe ela ki sabato ya ba province mususu il faut pe babunda po basenga droit ya bandeko na bongo de deux soki bakobunda pona balkanisation Congo là je suis contre. Mais je suis pour tout le monde où azobunda pour na bato bazui biso na boumbu bazo biso isu na boumbu te soki katakata na komi ko boma civil a komi ko violer maman nde to telemeli oko comprendre de pour to moni population c'est nini est exposé mais ce katakata na telemi le loi telemeli ba autorité ya mabe o ba teli biso na Congo dans la telemela katakata na poni bino moko bo telema bo bunda bino na bino bo simbi mandoki biso to za mandoki te. C'est que pour ne pas comprendre qu'il n'a pas besoin kataka Kinshasa. To tie kataka mbujimai, kataka nini wana, amusuba comprendre qu'il n'a tile lo ba ko mona biso ba zoba po ani. Ba pesi biso constitution ba bi ozana droit ya lotiliki, ozana droit ya maibo peto, mais maibo peto ngoto ko swate. Tala ki se régi de soko tse mbuma na si yo taka mbuma ya bopeto na mai, et ça la ani.
Salité ezala nini ekitaka ebele na se ekiti olongoli mai wana ozwi liso otie mbuma ekosala liso nini ozwi liso olongoli mai yana otie liso mbuma tala ekolakisaka salite oyo eza na mai ya régie des eaux meme mbuma ya kisi oyo basenga totala 20 litres ezokoka nettoye yango te donc il faut sala yango filtration te ngai nazosenga te bato balekisa kisi mais nakosenga basala expérience na bango na niveau salite ekokita ntina 3e to 4e bidon salite ekosala nini ekokita seke tokomela eau potable te oyo eza droit na biso ntango bakosenga tosokola maboko bakangi biso mai na robinet siko tofandaka totalaka bango. Moi j'appelle le quinoa pour dire au quinoa eza message na la saki na bisa ba quinoa nyoso ba oyo baza na eloko ya kolia te ntango bakangi na ndako kufa nzala na ndako te. Prenez-vous en charge. Prenez-vous en charge. Babima baluka biloko ya kolia. Eh mais oui. Ndeke soki likolo aza eloko alia takita na mabele. Coronavirus. Maman, na ofanda okufa nzala. Pona nzala no kozwa pe ba malade ebele ba biso te nzala comme ça ba anticorps faible. Tango ko komisa ndi noko kaka na nzala oko respirer bo ko zotana déjà environnement na biso nde ezala. Eza na salité. Moto na nzala tango ko respirer ko zwa nini malade. Malade mobima tango ko bima muso ko mona corona ngote oke ko lukelo kwa kolia. Oye. Na façon to ko lukelo kwa kolia eza droit na o ya kolia. Lukande loko ya kolia. Ndeko King pona ndenge biloko imati na marché pesa opinion na yo. Qu'est-ce que nous les Congolais tout qui ça la pointe to sungana. Pour ça ba petit peuple oyo bazo manquer même 1000 francs, 1200 francs, 5000 francs ya kosomba biloko ya kolia tandis que ça kombi moko ya haricot et comme na niveau ya ba 4000 francs. C'est pitoyable. Donc pesa opinion na yo poto sungana ko senga na congolais nini poto za na mawa na biso poto sungana il faut te telemela bakonzi so to telemeli bakonzi biso ba to sitikali to ko sungana malamu poso oui so to telemeli bakonzi to ko sungana te poto ki na bina sunga yo Karine siko bakobimisa sous décision ko sala ngano to sa nini to kabwana bakaboleza bangoti bato babito memaka bino na ba moto tango embouteillage ezate baba bi mema moto moko bakitiseli moto wana carburant est-ce que moto wana ko memoka na 500 francs akokabwana donc poto kabona te moninga lobite na bimanaki ko somba ba 22 oyo tambola nango wana oyo longola ka microbe ate kuna 22 ba ko teka liso angote endia ko teka ngona détail. À côté qu'on a détaillé combien 3500. Tant que ya sombi à côté que l'on 3000 francs. À côté que l'on déjà volontaire ça y a que sombelo qu'on a ligne sur. Tant que ya matisi gouvernement kaboli bino. To luka poto sungana malamu photo luka to baba nani ba ko kabola biso poto sungana malamu ba ko kabola biso za ba konzi to telemela ba konzi poto sungana malamu. Et mot de la fin pour cette émission. Mot de la fin za li peuple congolais qui noie telema. Bon, maladi wana ezo silisa bango no basilite bakosila peuple akozwa ngo te osi mukenzi landa bango terrestre kapangala landa bango tikate mabulu ya Gombe mode la fin nga yango mabulu ya Gombe te kama makasi ya cimetière ya Gombe ete kama makasi mabulu ya cimetière ya nécropole kota ba $5000 kota ba $10,000 ete kama makasi mausolée ya papa tene ebite so mausolée na seneka ba kunda yemo kuna so zaki na batu musu profo ba kunda kuna to mona pe ba mabulu musu bisika wana ba nouvelle sito ba sali na nécropole ba koto ya cher ete kama mais ba koto na biso ya ba $200 ya ba $100 ya ba $1800 ete kama te to ba tu ba sentir vraiment que carence eza koto mais koto kuna mbongo ekoti liloba nga suka ya mwa. Matondo Mingi, Mwanamboka, Trésor King. Nous sommes à la fin de cette émission. Je dis merci à mon boss, Edgar Mokondi. Merci à Mama Corona Paris. Merci à Mama Hello Banque de France. Matondo Mingi Ingetanayo. Matondo Nabino Banso. Là, j'ai dit merci à mon ami. Aujourd'hui, je viens, ami. C'est un petit garçon, il a 5 ans. Son nom, c'est Sabiti. Sabiti, je t'ai sali là où tu es. Je t'aime beaucoup de la part de ta copine, de la part de ton ami. Sabiti, c'est un petit garçon de 5 ans. Il m'a vu, il m'a salué, il m'a dit je suis ton émission à tout moment. Et moi aussi, je t'aime beaucoup de la part de Vision News TV.
Je te salue, toi et ta famille, papa, maman, vous tous, tes frères, tes sœurs, je vous salue, je vous aime tous. Vous êtes là dans mon cœur, je vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Mes big salutations à tous mes amis, les amis de Karichou, je vous aime beaucoup, je vous aime. Si vous voulez m'écrire, vas-y sur mon compte Facebook, Karichou Bokota, écrivez-moi là-bas, on va parler, on va discuter. Si cette émission, et mes kakempe, koleze yo, nakata mutema, cherchez un endroit, Luka quelques espaces na mutema na yo olimbisa biso ekosala biso ba grand bien ba suggestion na bino ba commentaire na bino na se ya bon d'écran ekosala ba bien makasi bisous bonsoir chez vous.